Bazali misato, moko bazwela panzi, akimi, aza na hôpital. Mibale nde bakufi. Bazali misato, moko ezwi soki na panzi, aza na hôpital. Okala na mbango wana, ye moko akei. Bapesi bango bamasasi, basoda babi baa basoda shika. Kombo na nani? Limbiriro. Nayebi ye, nga nayebi ye. Omoni boutique Bandundu, vivre fe na bango na camp na lupango wana. Ye bango afilme na face sikoyo. Bonjour, bonsoir, fidèle internet. Awa toza na commune ya Barumbu. Epai wapi oyo toyokaki nsango ete babeti bandeko mibali masasi mpe bakufi sur place. Événement wana esalemi na Barumbu, na commune ya Barumbu, na avenue Pa Congo Sungululu. Na ye après avoir kosala crime wana, abandi mbango akimi na ye. Donc ezosala vraiment vraiment pasi. Donc abomi ya liboso, abomi ya mibale, akoti ntina troisième personne. Donc à partir ya 2 heures, ya 2 heures du matin nde événement wana esalemaki. Mpona nini kobakisa pasi likolo ya pasi? Bino mo bomoni, towuti kuna kote événement esalemaki, tozwi baimage, mo bomoni yango. Donc toza na ndeko mobali. Donc papa, explique biso événement oyo esalemaki na 2 heures ya lelo ezalaki causé par nini, mpo libota baperdre deux personnes nde bakufi sur place, moko aa na hôpital, aza na camp Kokolo, bazolandela ye kuna. Bonjour, papa na ngai. Bonjour. Papa, par rapport ya événement oyo esalemaki lelo na 2 heures du matin, etant que habitant ya Barumbu, liloba nini oyo koyebisa bayimboka bao bazolanda? Bon, nga nakokamwa parce que biloko wana ekoleka na Barumbu te, parce que leta na biso ezosunga biso te, parce que faut sécurité ezala na Barumbu. Ozokomprendre, wana nyonso eza insécurité. Ndeti bakomoboma bato kuna, le première fois babomaki kutu camarade na ngai azali na lors oyo babetaka masasi, mais deuxième fois yango namoniki baoboma en tout cas côté ya kuna ya suka ya Barumbu na biso, na suka kuna côté ya camp. Donc seke eza nango habitude, esalemaka nango de plus en plus, bao bazoboma bakuluna kaka to basoda nde bato baosala baacte yango. Mais soki oyebi habitude, c'est trop dire, mais chaque fois ezosalamaka parce que tozo regretter bato oyo bakufi mpe bato regretter bango, malgré aza ndeko na ngai te, mais quand même il faut na regretter, aza mwana Barumbu. Oui, aza mwana Barumbu mpe aza mwana mboka. Koma tokobanda okufaka kaka boye? Donc bande basoda bakomi koboma biso. Nga nayebi soda aza wana mpona kobatela peuple, aza wana mpona koprotéger. Bon, ndenge nini basoda bakomi koboma biso? Bakutaki bango bazosala kuluna to bakutaki bango bazosala bacrime to ndenge nini? Mais na regrette kaka makasi, parce que ça me regrette beaucoup, parce que motema ngai etondi na mpasi. Ozoka parce que ntango babomaka bato un jour. Mais papa, babi baza bakuluna te, bayaki. Baza bakuluna te. Il paraît que soda asengaki bango telefone na mbongo, bapesi te, nda bomi ese. Eza malamu? Eza malamu te, parce que basoda wana il faut baluka mpe. Abi aza Chikata. Aza Chikata, c'est bien, mais Chikata mpe bakangaka ye. Oui. Parce que mibeko nyonso etambolaka na tout. Na tout droit, oui. Ozoka mpe Fati alobi ke makambo nyonso esala nini? Ekende na droiture. Mais tolinga droiture ekoma lokwa boye te, parce que bato oyo bazosala mabe, mais il faut commettre bango na erreur mpe bakanga bango. Mais sikoyo motu oyo asalaki crime wana, il paraît que après avoir kosala crime akimaki na ye. Akimaki parce que identification eza te. So identification ezalaki, mais banga baboma ye lelo. Malheureusement oyo akufaki te, mais yebisa ngai, soki motu akufaki mpe bakomi 2 3, est ce que biso tokosepela lisusu? Kosepela te. Donc non, elingi ezala lokola trois personnes, donc na l'espace kaka ya jour moko, trois personnes bakufi mbala moko. Donc Dieu merci mpo na ye, place azali, ba bonne guérison, Nzambe apesa, asala ye bolamu, abika place azali. Eloko moko nasengi yo, nasengi na papa Felix. Oui. Comprendre, mokonzi ya mboka azotala nga sikoyo. Oui. Ozo comprendre? Nayebisi ye boye, alandela makambo nyonso ndenge alobaki IGF, moto nyonso bafi bakanga bakanga ye. Bakokanga baoyo bazosala mbeba, moto nyonso ya mbeba ifu bakanga ye. Mais batikela biso bakuluna te, batikela biso mpe bato ya mabe te. Mais bacrime yango ezosalemaka mpa bakuluna te, mpo tomoni bandeko na biso basoda. Crime ya tour eza su kuluna te. So babomi moto ya masasi, eza crime nani babenga kuluna? Kuluna te. Bo kuluna ozwa masasi wapi, ozwa bale wapi? Soki ewuti te ke o epa soda moko anegocie na soda moko bo abimisela ye arme na lisasi na kati, kuna ozwa lisasi wapi? Mami, omoni baquestion ozotuna ngai, naza mokolo, ozo comprendre? Otuni nga pareusement parce que tokutani na nzela. Oui papa. Ozo comprendre? Parce que il faut na répondre yo po ozonga mpe jiga, wewe. Ozo comprendre? Mamo nyonso ezalaka mpona basoda. Ozo comprendre? Ce sont les soldats qui fait crime. Eza basoda moto asala crime. Ntango bakuti babomi yo na masasi, eza nani? Eza criminel, crime euti epa basoda. Kasi moto asimbaka mondoki babengaka ye nani? Militaire. Na biso na militaire balobi boye, moto nyonso asimbaka monduki babengaka ye so ata oza civil, oza so. Mais bato oyo nyonso baboma wana masasi, masasi, mais banani baboma? So bakataki ata kingo, tonga tonga comprendre kulu. Oui, bien dit, merci beaucoup, merci papa, merci vraiment, c'est gentil pour répondre na Basalaka mosala bien, mais mutu nyonso azoleka na ye azosala mpe mosala bien, mais suivi nde ezotala biso, ozo comprendre? Mais napesi mbote na Gérard Kasamba, napesi mbote mpe na Nico Bantikoko, napesi mpe mo Miguel, napesi Miguel mbote, Arche de Noé. Moto abosana Arche de Noé te, ozo comprendre? Nzambe asunga biso. So Nzambe asungi biso, tokozalaka bien, ozo comprendre? Et puis Joveti bazali wana, bato nyonso basungaka nga na makambo nasalaka, bato nyonso basungaka, parce que nga nazali chauffeur. Oyo tuni motuna, naza chauffeur, naza homme politicien te, mais nalobi kaka Joveti na masane wana ni film, bafilme bazali wana, bama Florence Bantikoko bazali, c'est ça. Basala ndenge nini? Baajutele bino basociate to baajute balikonzi protège, mpo tomonaka eza mpe na baéquipe ya basécurité, ya sécurisation, bayaka kosécurité. Likonzi protège, c'était sécurité. Sécurisation ya Barumbu eza la police. Wana eza likonzi protège. Moni mutu po akozwa charge ya Barumbu, c'était major oyo aza na Barumbu, moto akozwa sécurité wana. Baajouter bino baposte ya la police? Non, pas ajouter biso, deja toza baposte ebele, ozo comprendre? Biso na poste ebele, mais ye nde arenforcer, parce que makambo ezolekaka pembe. Wana olobi comme soki ye komoni nani moto olobi wana akozwa. Ngai kombo na ngai Shagi. Te, nani major wana olobi kombo wana major? Major, je me trompe pas, excusez, parce que nayebi kombo na ye te, baeseka, ozo comprendre? Mais ayesika parce que toyaki na bawili, bangwili batambolaki bien, baleon batambolaki bien. Mais le problème, c'est quoi? Toboyi na biso te, ozo comprendre? Mais le problème ezali nini? Insécurité nde esila na mboka, parce que so insécurité esilama, ngai ndeti mutu lokwa ngai nawazonga na ngai ndako, kulu na kale ngai ta na age na ngai, kulu na kale ngai, c'est pas bon. Oui, c'est pas bon. C'est pas bon. Akata nga mpe machete, lobi bakuta ndeko ne bakati ye machete. Mais yebisa mutu nyonso oyo azolanda nga, ayebaki non, insécurité eza bango, parce que oyo esali biso mawo, babomi wana, oyo babomi wana aza mpe kaka ndeko na ngai. Soki babomaki ndeko na yo to moto olanda ngai, so babomaki ndeko na yo, est ce que yo kolimbisa ye? Jamais. C'est bon, fidèle. Jona baregretter makasi. Ok, esali mpasi mboka mobimba, mboka mobimba esali mpasi. Donc nakoloba donc monde entier, parce que moto nyonso to akomona video oyo akosepela nango te. C'est bon papa. Donc bandeko baza libanda. Baza libanda, balandaki oyo na bainternet, esali bongo mpasi, basali biso baréquisition na batelefone. C'est pour cela omoni ngai na sololi no ntango oyo eluka ngai, c'est pour cela naluki yo tosola, c'est bien. Mais ebandela esu te. Sikoyo nayebi te, papa, sort oyo ya bafamille wana. Lelo tomoni baza bainnocent, bano bakufi, famille na bango bazolela. Eza ndenge nini? Esuki ndenge nini? Mpo toza, tomoni, toza déjà tout près lopango ya famille, tomoni déjà ndenge bakundi, corps ekei, pardon, ndenge bato bakufi, corps ekei. Siko bino quartier na famille, ndenge ezolela, nayebi te basala nini, gouvernement esala nini mpona bafamille oyo baza victime ya bano bakufi. Bon, motu akufi, so nalandi bien, donc moto abeti masasi ese akei ya liwa moko boye, keno akufaki na liwa ke akufi na ye ta normal, abeti ye masasi. Mais gouvernement faut ezwa charge wana. Gouvernement faut ezwa charge wana, ezwa bibembe wana, ezwa ngo en charge, parce que c'est ça, parce que nga nabungisi moto teke akufaki, alalaki, non. Babomeli ngai ye na Babomeli nga na epai na Jean, oui. Mais c'est ça. Ok. Ok, l'État, ndenge nazoloba boye, l'État faut alanda wana, azwa babibembe na charge, asa mpe enquête. C'est ça. So asala enquête, c'est normal, aye kotuna na bafamille wana elekaki ndenge, ebandaki nde ndenge nini, tokende kote tosuka na bango. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup.